bapays oyo ebundisi RDC makambo ya okwela bango. Rwanda na Uganda, cette épidémie ekokwela bango, baépidémie wana ekobanda kosukela kaka na bapays na bango. Paul Kagame akolinga kotia mwana na ye na place ya président, me bakoya koboma ye. Punition nzambe apesi bango baétranger bakozala kodirige bango. Premier président akozala congolais ya RDC. Deuxième président akoya kozala camerounais. Le troisième président akoya kozala susu congolais ya RDC. Uganda pe akosala le même punition na Rwanda. Alba pays nyonso oyo eza nzinga RDC, ba oyo babundisi RDC nzambe akomi na kanda na bango ya makasi. France ezo kozala pays moko ya pauvre pe ya pamba. Amérique ba richesse nyonso oyo bayebaki na RDC il faut bazonga po baya kotonga susu RDC pe na ba pays mosusu. Merci.